Bonjour la famille, bonjour tout le monde. Dans un lit que vous a bien, santé a bien, kimia, écoutez moi banda kuna bino. Dene ko lobela nini, nga ya ko beta masolo ya mbongo, masolo ya kuluka, masolo ya ko réussir, masolo ya ko avancer, masolo ya ko bunda, masolo ya ko sa makambo emata. Nga makambo elembaka te, makambo elalaka te, makambo erataka lingana nango te. Songa na ye na yekolo makambo ezosimba makambo eko permettre yo o avancer makambo eko permettre yo évoluer eko permettre yo yekola eloko moko ya sika eko apporter lo un plus yango nga na yaka na nga teke mpona na ya kodistraire yo na ya koapporter lo banégativité na ya kopesa yo espoir kobanga te wana eza domaine na nga te nga na yaka koapporter lo moko ekopesa yo oyo ekobooster yo en fait oyo kopesa yo un plus oyo kobakisela yo mwa mayele makambo osalaka te makambo epusana yango nga na yaka nango donc soki natangi soki naluki na yoki na ye nango mpe na ye topartage nayebi ntango koyoka ngai eloko moko oyekola ekobakisama mayele oza nango déjà mpo permettre yo makambo osala esimba soki biso so tosala ezosimba tozala na kimia tozala na tranquillité moto akoya na milimo naza jalouse na ye kuna jalouse na ye kuna kozala te po soki kote na yo ezosimba kote na ye ezosimba kote na ye kuna ezosimba biso nyonso ezosimba ekosala équipe ekosala force yango so natangi na yaka nga na yaka na nga so natangi eza bongo nga mama na ngai sœur na bino mère na bino et tante na bino ye nayeli bino nini nayeli bino livre moko natangi livre yango ezali écrit par monsieur T. Harvey Eker thème nango ezali les secrets d'un esprit millionnaire. Les secrets d'un esprit millionnaire. Avant de la bozindo, d'abord on peut savoir coordonnées, il y a un magasin en Gaï. Donc magasin ezali pour le moment na Scheid. Na Speckstraße numéro 56 76744 Wert Scheid. Ceux qui m'ont eu la course directement tipa na nga ezate, okoki kobenga ngai na plus 49 176 24 67 58 85. On a un numéro dans le téléphone, il y a un numéro WhatsApp. Au kobenga ngai to sali programme au commander biloko na ko sala yo livraison. Donc na sala la livraison à domicile et ça dépendre kaka d'emplacement oyo au vandaka. So oza banzinga nanga awa livraison eza gratuit. So comme que zo mo musika na ya otika moyena transport. Donc, il faut contribuer. Donc, c'est un peu ça. Ko hésiter te kobenga naza biloko nyonso naza makaya naza ba poisson presque nyonso naza ba boisson naza ba Guinness ya minene ya mike naza ba top grenadine ananas pamplemousse naza na biloko nyonso ombi sa kokauka o poulet fini o kwanga makaya o ba légumes mwamba naza nyonso ba chips nyonso ezali mafuta mbila nyonso ezali isifika obenga to sa programme to organise to tande to sala pour biloko koma na ndako epai na yo. Donc là on va continuer livre na biso de na lobaki kake auteur ya livre na biso comme na ye monsieur T. Harvey Eker. Monsieur T. Harvey Eker eloko na sepela nango epai na ye ezali d'abord nini tango asala ba conférence na ye tango abandaka ba conférence na ye to ba séminaire na ye alobaka toujours que makambo na koyebisa yo ozali obligé ya kokroire yango te. Pourquoi? Parce que nalobi na yo te ezali mabe to malamu, mais tout simplement parce que ezali b'expérience na nga personnelle na viva to b'expérience ya ba élève na ngai o ba assistaka na ba séminaire on organisaka. Donc abandaka ba séminaire na ye toujours na phrase wana et alobaka lisu nini so ozoyoka ba séminaire nga azopesa yo koyoka kaka te étudier yango tia yango en pratique comme si vi nango meso dépendre na yango et ba principe oyo ko fonctionner tingama na yango ouverture vi ne ko zala wana ba principe oyo zo marcher nango te oko tia yango à l'écart. Monsieur T. Harvey assure que tout ce qui concerne ko gagner mbongo ko comprendre système en mbongo assure à 100% que livre oyo ekoko sunga yo. Pourquoi? Parce que ezali maillot manquant entre ko souhaiter la réussite na ko réussir. Donc entre les deux, espace eza na kati wana o retrouver espace wana na livre oyo.
nayebi ke biso nyonso toza bato oyo tolukaka to avance tolukaka to évolue. Peut-être autant déjà balivre ebele oasisa baséminaire ebele pour comprendre kaka mbongo ndenge fonctionne peut permettre yo évoluer. Mais ti lelo ozwaka kaka résultat te, ti lelo oavançaka kaka te, ti lelo omonaka baouverture te, kobanga te, solution ezali. Loi naturelle ezali oyo esalaki mutu amata. Il faut comprendre yango kaka. Soki plan financier na yo inconscient ezali kotambola nde mona plan financier na yo physique makambo ekosimba, makambo ekosimba. Dans na livre oyo tokoyeba mpona nini bato mosusu baresisaka mpe bamisusu baeshuwaka. Tokocomprendre mpe lisusu mpona nini réussite financière bato mosusu eza bien mosusu te. Tokocomprendre lisusu na livre oyo mpo tocomprendre ke bainfluence mosusu tozwaka etwaka bana mikie ederanja mpe vi na biso lelo financièrement. Et bainfluence wana ezomema biso na bacomportement autodestructif. Donc fo toluka badéclaration ya sika oyo tokoremplace na badossier financier mentaux oyo tozwa ntango tozalaki bana mikie mpo tokoka koréussir mpe tokoka koavance nde bariche baavansaka. Tokodécouvrir lisusu na livre oyo bastratégie étape par étape oyo kola lisusu ndenge tokoganye mbongo malembe mpo tokomati na niveau tolingaka. La première partie ya livre tokomona ndenge moto na moto aza conditionné ya kopenser mpe ya koagir na matière ya mbongo. Et tokomona 4 points na kati mpo torevoir ndenge nini tokotala vie financièrement. La deuxième partie tokoyeba ndenge bariche na bapauvre na bata classe moyenne bapensaka différence oyo eza na kati. Et auteur akosuggéré biso 17 comportements ou bien 17 actions oyo tokozwa pour to changer ndenge na biso ya kotala mbongo mpe to changer relation na biso na mbongo mpo tokoma koréussir pour toujours. Et en plus akolakisa biso lisusu batémoignage ya bato balanda baséminaire na ye oyo baresisa oyo baobtenir barésultat positif. Mais ceci avers aza nani? Est-ce que azalaka moto ya mbongo vino botama na mbongo? Non, aza lokola yo na ngai azali na bapotentiel, azali na capacité osala makambo, atanga balivre nyonso bacassette baséminaire nyonso oyo ekopermettre ye akóma na mbongo mpo alingai mpenza kokóma na mbongo. Mais makambo nyonso ezokosala ezokomarché te. Azosala baséminaire nyonso wana mpo akóma na mbongo ebele mpo anifa akóma na mbongo. Est-ce que mpo avi na ye changer ou bien mpo kaka approuver baparent na ye ye moko mpe ayebi te. Bazali kaka obsédé na esprit ke akoréussir. Ntango azalaki na ba 20 ans asala babusiness ebele ameka makambo ebele mais azwaka résultat bien te. Azali kokóma na point oyo alingi te, azali koatteindre baobjectif na ye te. Ayebaka yango très bien ke bato oyo basala bafere baganyaka babénéfice bazwaka baprofit mais bato nyonso bazala kozwa sauf ye. Omoni azali kokanisa meme ke soki na mise kaka na cheval ya bien makambo ekosimba mais lo moto ezomarché epa na ye, epa na ye ezokomarché te. Alors ke bato nyonso autour na ye oyo bazali kotravaille na domaine oyo azali kotravaille bazali koobtenir la réussite, bazali kozwa barésultat ya bien sauf ye. Avandaki ase poser baquestion, asala examen de conscience sérieux, aexaminer bacroyance na ye, amoni mpenza ke au plus profond na ye aza na mposa koréussir mais nde kobanga elekaki mingi na vie na ye. Azali kobanga koéchouer ou bien kobanga koréussir après akoéchouer. Biloko ezala kodéranger yango wana. Azali kobanga mpenza na domaine wana. Azali kobanga. Donc kobanga wana ezokosala ke azolinga kaka agarde histoire na ye mais histoire yango eloko malonga eza na kati, eloko eza na kati. Donc azali kobanga ntango mosusu ke vine mobimba ntango mosusu mpe ndenge azoluka nde kosimba nango mpe te. Bon quelque part akoma komilobela ke ntango mosusu vi na ye eza destiné na souffrance. Un jour akutana camarade ya papa na ye, camarade ya papa na ye azalaki un millionnaire aki moto ya mbongo makasi, akutani na ye epa baparent et
auteur aza sûr que papa na ye na moninga na ye basi babeta lisolo na ye po ndenge papa wana azalaki na sympathie vis-à-vis na ye akomprenaki que c'est sûr papa na yebi vi na ye e papa ngo alobi na ye nga mpe na bandaka lokola yo désastre total nazali koéchouer ka lokola yo et auteur à se sentir bon bien je sais pas mais amoni quand même kiza mutu moko azalaki na ka lokola ye malinga koéviter quand même koswana tatango mais papa wana akontinuaki que un jour akutani na mutu oyo ayelaki ye idée oyo échangea vie na ye donc papa wana akontinue koloba na ye que soki olingi en fait soki ozo réussir te ndenge olingi parce que eza eloko moko oyebi te et auteur azalaki na ba 20 quelque jeune azomona neti ayebi makambo nyonso mais nde azalaki pauvre tia osala ofundo wana neti motu moko ayebi makambo eli pourtant azobunda makambo ezosimba te balingi asala lolendo papa wana ayebisi ye ke eloko na oyebisa yo kobosana te ke bariche bapansaka na ndenge na bango bapansa nde mona bapauvre te eloko nazoyebisa yo papa wana alobi na ye eza science exacte te mpe bariche bapansaka d'une certaine manière et bapauvre bapansaka différemment et modèle ya korefléchir bariche yango edéterminaka baresultat na bango e na oyebisa yo mwana soki olingi oke mosika yekola bizaleli na bango ekopermettre yo ochange mpe bizaleli na yo mpo okende mosika et acontinue alobi na ye copier exactement bizaleli ya bariche copier yango luka koyekola yango kota na bavi na bango bariche baza bato batienaka baengagement na bango soki azwi décision ka kosala likambo akosala yango donc wana eza eloko ya liboso papa napesaki ye ayebisi ye akota na vie bariche ayekola biloko nini basalaka bon auteur na kote na ye mpe de toute façon azalaki na rien à perdre mpo azalaki foire azalaki mpiakere bafe ezokosala eza kosimba te azalaki oblige koyekola nde ntango azwaki ntango ya koétudie bizaleli ya bariche akomi se concentre na psychologie oyo eza di na mbongo na ba business na réussite akotaki mpo acomprendre ndenge azali kotanga bacomportement wana ndenge kocomprendre ke bizali na ye moko eza koampeshe ye aatteindre baobjectif na ye e na koyekolaka bizali ya bariche wana ndenge kocomprendre ke akoki korevoir ndenge na ye kotala vie nde azwi décision ya kotia yango à l'épreuve aye kofungola entreprise ya sika même si oyo asala avant ezala kosimba te maye kofungola kompagnie mosusu na Amérique du Nord aye kodefa $2000 na carte visa na ye e abandi koimite bariche abandi kotia yango en pratique na bafere na ye azali kosala e eloko ya liboso asali akomi kosala de façon ke aganye à se promettre amizwili décision ke kompagnie oyo afungoli il faut réussir azwi décision mpe azalaki déterminé ke ekosimba alors que avant bapense na ezalaki toujours à court terme mais ntango afungoli kompagnie oyo bapense na ye ekomaki à long terme donc relation azalaki na wana mbongo ezalaki malamu te avant donc à chaque fois akomaki kokanisa mama mbongo azalaki kotia image moko positif likolo na yango image négative oyo ezalaki avant alongolaki yango parce que ayako comprendre que esprit na ye ezalaki baobstacle oyo ezalaki koempêche ye avancer vision na ye ya richesse ezalaki mosusu mais ndenge na ye kokanisa vie ezalaki mosusu ezalaki kobalana te yango makambo ezalaki kosimba te donc amipesaki corps et âme aye koréussir en 2 ans et demi aye kofongola même boutique 10 akomaki na 10 boutiques na écart ya 2 ans et demi aye kokoma millionnaire na écart ya 2 ans 2 ans akomaki millionnaire c'est pour cette raison akoma livre oyo parce que eza makambo oyo ye atiaki en pratique
esimbi étant comme ça ba séminaire mo pesa ba cours ko enseigner on pas bato pas en pratique esimbi, tu vois. Et tango ayeko comprendre valeur ya vision oza nango par rapport à avenir na yo nde ayeko continuer kosala toujours bafere na ye mpe kolakisa bato mosusu bayeba ndenge kokwea mpe na matoi na ngai nga mpe na ye nango mpo ekwea na matoi na yo yo mpe oyeba mpo oréussir mpo oavancer. E ye ayeko comprendre ke ntango azopesa baséminaire na ye bato ebele balandaka yango mpe batiaka yango en pratique. Mais lo mona oyebisa yo kobosana te yo nanga tokoyoka séminaire oyo tokoyoka livre oyo tokolanda makambo eza na livre oyo mais biso baye toréussir nde moko te. Pourquoi? Parce que na kati ya motu différence ezali yo nanga ntango mosusu toza na ndenge moko ya kotala vie te, toza na ndenge moko ya koconcevoir vie te, yango relation oyo entretenaka na mbongo il faut o revoir yango. Pomoni mbongo eza lokola mwasi, il faut olinga ye, il faut olanda ye, il faut solola na ye, il faut convaincre ye po bosorganize bokoma kobeta équipe moko. Po soki olingaka mbongo te ekosimba te. Po okende mosika na vie, il faut koma kopenser riche pour devenir riche. Okoko devenir riche te soki opensaka riche te. Okoko devenir riche te soki oza na maîtrise ya jeu intérieur ya ba riche te. So ozali na maîtrise ya jeu intérieur ya richesse te. Tu vois? Donc, faut osala effort o se familiariser. Bokoma associé. Bokoma ba collaborateur na mbongo. Image négative oyo oza nango ya mbongo, faut sala effort olongola yango. Très important. Très très important. Soki o changer vision na yo te et osimba te. Mais ceci à cœur, bien mais ceci à vers et cœur, soki akoma na niveau akomaki wana, ezali d'abord parce que vision na ye échangeaki. Échangeaki. Et eza ba principe oyo alandaki. Eza ba principe oyo ye alandaki de près pour permettre ye à commencer à niveau que car il y a 2 ans et demi à fond là 12 magasins à fond à plus de 10 magasins en fait. Et ça qui dit à quoi? Et ça qui na vision na yo échange qui photo yeba que auto croyaka savoir des fois et déranger rabiso. Et ça blo monsieur yé biso mani to yebi minga loko yebi on ndenge mabé. Oyebi na ndenge mabé. Faut koyeba ki ba ancien façon de penser na yo et que ko déranger yo na venir na yo. Tant si on se soit empêcher yo au communauté pas bien. On se soit empêcher au évoluer. Et on se soit empêcher au avancer. Donc il faut yeba nini yo ko kanisa. Faut yeba lo ni so passer na ba projet na yo. Lo ni so passer na makambo yo lingi. Et ça très important. Par concept nyonso o meseti aver a kopesa biso zwata ko comprendre ngo. Pour que tu le en pratique te oyo comprendre te. Zwata d'abord ko comprendre ngo. So ko comprendre ngo très bien, donc on peut tirer en pratique bien. So ko comprendre ngo malamu te, ko za na difficulté et retirer ngo en pratique. Donc o eza le première partie, on a partagé na bino puisque le cola livre eza moulaye nabaki no kotia yango na ba partie à 20 minutes de façon mutu na mutu à se retrouver. Donc on va continuer la deuxième vidéo toujours suite ya enseignement la biso. Merci.